Ata ozalaki oparticipaki na kati ya village Chitemba te na ba Facebook na ba page oyo eyebana yebana bato ba publie yango totali ye mpe azalaki accompagné na son épouse hein? Rebo Tchulo hein? Pour toi concert yango eleki ndenge nini? Non non babalani te mais lokola da bebe aza libumu tobengi son épouse akomi déjà Oh, rebo aza da na zemi eza kutu ya bomba te ye moko asala ba live donc bango mo baye m so asente mpo mbala nsima oya kobala so mwana abotami donc ah, eza ba vie na bango to vraiment te na vraiment te na temps moninga sikoyo alakisi ya ye boya yo eh, bango bango bato basalaka biso en fait ah, donc yo olandi nobi na filet eh, wape na wape na monsieur propre yoka propre nzambe alinga bato ya salite te. Oui ou non eke eyi aza alukaka azalaka na posa ya koluka innocent basala featuring un jour. Pour le moment non. Non mais je pas dit pour le moment. Tu vas me répondre par oui ou non. C'est ça. Non. Baya pa na yo bokomela bango so banzembo so nde nini soki bango bakomela yo soki na studio na bino donc j'avais pas compris vraiment place wana nalinga mpe oyo éclaircir babone ya vérité universelle tv vraiment ke lisolo yango ezalaka boye vous tous vous étiez dans le ghetto dans quand la ghetto on quand vous était étiez nul bango mo bamiyebi bango bamiyebi bayeba nga avant avant bakoma sur télé oui, oui. Bayoka banzembo na nga avant bango mo mpe bakoma na ba TV hein? Coucou à tous les abonnés de Vérité Universelle TV, on dit la chaîne qui fait vibrer YouTube. Donc, et banda qui ko vibrer, et zo vibrer, pe ko vibrer kaka, c'est bien moi la vôtre humble servante, parfaite blinde de la poupée noire de la presse. Aujourd'hui, je reçois pour vous un artiste et musicien au nom de AKA. C'est avec lui qu'on va plus se développer à propos de sa vie artistique. Donc, car vie artistique, mais tozo simba simba tokota vraiment partout hein na posani te wana na profiter vraiment kopesa mbote na boss de boss babi maître John hein. Maître John azala trop fier na yo boss na nga oyebi vraiment ko prendre soin ya ba travailleurs ba mbote ebele sika na mona ata moto alongola pembeni na yo te papa zala no vraiment pio mais là un peu chaque jour je suis toujours là pour toi hein. Naza vraiment na pona vérité universelle TV donc ndeka nazala même morale na cameraman na ngai Igor Singi apanzela nga vraiment tabuna beta masolo na hein invité na nga vraiment hein et donc tabeza d'ailleurs ofungama et que hey ouais hein babi et que hey l'anniversaire anniversaire hein il y a Innoss'B c'est ça non? Bon, wana bato nde baloba. Wana nde bato baloba donc tokoma place wana mais d'abord ezala na présentation hein faut se présenter parce que eza na bato misusu bayebi ye ya na bato misusu bayebi ye te siko ezala bien te na bato bayebi ye te bamoni présentation te directement babandi mbala moko donc faut bamona vraiment et faut ba tona besoin toyeba hein parcours na yo et que ei awuta wapi abanda musique ndenge nini ti lelo akoma osala ba album na ye. Bonsoir à la famille. Mmh, c'est présenté d'abord. C'est le grand homme. Donc, dans un petit corps. Vraiment. Donc maintenant, après, bato ebele kobenganga NKE, ba NKE bakomi ebele. Na mi baptisaki na kombo ya grand homme dans un petit corps. Pomba na instrumental. 90 millions de voix. Place wana vraiment tokokoma yango toza na besoin tokoyeba yango, donc Babenga tokopa- biso. Omoni chaîne yo, est-ce que oyebi komba chaîne yo? Vérité universelle TV. Donc ah toaka na ba vérité. Mais normalement, Pas ya normalement komasquer. pe faut koloba koloba pe molo moko boye. Eh. Moni vu que moni congolais une fois que obatami moi trop hein. Oui, il faut qu'on mibimisa. Eh, Pour komi pe omoni, ke moto tokoma na amoni pe ke place wana vraiment imagine, artiste hein. imagine. Ah, et que et grand homme hein, babi 90 millions de Voix. voix. Et puis et que et okoyebisa biso banda musique na yo wapi? Premièrement, début ya musique na nga eza na Praille. Na Praille, né dans une famille chrétienne. Donc na bandi pena ma ma musique na église. Na église fait pako nzambe malamu. Na bango pena kuna nde pena bato bapesanga makambo et tout. Et na bandi oyemba na chorale yango, le problème eza que bandi oyemba na chorale wana na 3 ans. Na diriger chorale Malaika. Napesi koko nanga Flora Mopipi, là où tu es, un grand salut. Ah, un Ye moto grand amemaka salut, kuna. Flora Lopipa. Malgré Hein? Fura Mopipi. Fora Mopipi, moi aussi je Ouais, profite pena plutôt de grand-mère te na nga. saluer, hein, grand-mère. Ye nde mpena moto akotinga na nzela ya église, ye nde mpena moto alakisi nga voix na nga oyo ezalaki na kati na nga. Hein? Na 3 ans, j'ai dirigé un choral ya bana mike et na continue koyemba na église pendant 5 ans ya vie. Ntango nakoma na 8 ans, mwa kosaka na ekoma mwa trop, mwa ntiki, mwa nini, eyosengaki mwa choral mpena mwa barépétition mwa yokende ya te. Donc il faut mwa classe, mwa nini. Et ntango toconcentre baclasse, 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 ntango mokili yango ekoya lisusu na mwa na 2000 so mpe 9, bilo mwa bongo. Eh, il fallaki kozongisa sikoyo mwa eloko te moko ezalaki ya yo. Faut sikoyo kozonga na jeu. Nde nazongaki nango mbamo na musique nano te, nazongaki yango nano na danse. Obandeko. J'ai dansé. Ozalaki, on dit comment, professeur ou président ya école mode boye de danse ofondaka? Tokenda na école de danse ya mutu, mutu yango azwi en charge, aofuta yo, olakisa bana na ye ko bina to nde? Nazalaka Éclaircir biso vraiment place nazalaka wana. président ya groupe ya danse. Donc nga mutu nano gérer baya à côté danse et Quelle sorte de danse? Tona basorte ebele, toza na ba ballet, toza na ba oyo nini, ba afro, hein, oyo babengaka. Parce que yo, quelle sorte de danse? À l'époque tobanda bina ba simmer. Ba simmer, robot, ah, ok. Barobot, babilo mwa babongo. Et il fallait moderniser la danse avec la musique. Donc but ezalaki, tellement que groupe ekomi un peu connu, il faut tobina babiloko biso mo toyembela. Donc bina babiloko ya mindele eza nango bien, mais biso mo mpe daya tokoyemba mpe lo mwa mpona biso. Il fallait kosala premier projet pour le peuple, pour l'équipe et tout. On avait fait eloko esimbaki ye. Après ce que eloko wana ressortissant nango, tobini nango mpe na badanse, mais nayo concentré ya, mais degré toyembeli nzembo na degré tobineli nzembo, nzembo eleka danse na mwa Na na mwa elengi moko boye. Donc tokɔta mpena sous danse nani, musique ekɔta mpena na mot clé. Ntango toyokutana na le studio Bomoko Bankoi, que je vous salue déjà, nde bapesa biso conseil: moni koyembela danse, c'est mieux, mais na ndenge boyembela, faut boyembela mpena mingimingi mboka. Faut boyembela mingimingi mboka. Ndeti na ndeni okoya classique biso mpo toza na bamusique, musique ya Nzambe na musique, donc koloba musique ya Nzambe na ya Satana, trop c'est trop dur. Hein? Toza na bamusicien chrétien na bamusicien oyo tolobaka ya mokili, c'est ça. Parce que koyemba vraiment ndeti na ndeni yo olingo expliquer biso? Donc ve na nga axe na dax ngo bafandisaki te grand homme, moni koyembela no groupe eza bien mpo boni boyembela groupe, bobinela yango, c'est mieux, mais important c'est que boko moyembela sikoyo botoucher sur le côté mboka et Congolais. tout. Donc botoucher sur le plan vie sociale, vie Vie réelle. sociale, donc bobanda oyembela Et mboka, bokoyembela sikoyo donc makambo mambo, boyembela ezomarche réalité te, en koma fait. mpe kochange. Et boyembela Donc, c'est ça. sikoyo, boyembela réalité, boéduquer mpe masse na part na bino. Il fallaki ko multiplier sikoyo baeffort wana. Et premier morceau ezalaki Kini Makambo. Kini Makambo. Ouais. Donc tokóma place yana sikoyo na ngai natuna, tokozonga place ya Kini Makambo mpo sasalelanga Kini Makambo yango. Imagine. Donc tokokóma place yana na ngai natuna, tomonaka ye na bato ebele oyo abandi oyemba chorale na église, mais apréféré, hein, abima artiste musicien. Ok, lokola bandaki koyemba na église, bapréféré asalela nde Nzambe, lokola bamoïse Mbiye, bamarie Misambu. Ese otali na bade base na bango, babanda na bachorale ya musique ya église. Mais pourquoi yo owuti na kati ya église, disons directement oyobima, obanda oyembela no mokili? Sentiment wana oyokaki yango nde nini? Bon. Etant que oza moto awuti na famille chrétien. Chacun de nous aza na, tozalaka na mwa liberté d'expression en fait. Donc moto na moto aza na okokoza mpe pale baconcentre na eloko, mais yo mo mpo retrouver mpe mwa voix na yo mwa boye mpo olandi mpo osaleli. Et sur cette musique wana, vu que dans la maison on était vraiment trop coffré en fait, donc on était trop coffré à la maison, donc moyen da ça imagine, je peux commencer avec la chorale, moyen continuer la chorale ya te, vu que palais a coffré, il faut classe, classe, classe na musique, problème. Et il fallait kokutana mpe na bilenge oyo ezalaka mpe libanda en fait. Donc oyo Bon, yo olembe na église, la hein? rue nous a éduqué. Olembi na église, comme na poso bimono mpo oyoka bilenga libanda. Te. Ndambo. Tolembe C'est église ça? te, tolembe église te. Donc ndako esali oke opusana su te na musique na chorale. Donc soki tolandeli yango vraiment bien, oboyani kozala hypocrite ya osala ke oyembela Nzambe lokola bamisusu. Tokoma mwana na oloba vraiment kombo te mpona bapolémique ya buzoba. Imagine. Oyo bakoma aosalela Nzambe mais aopublier ba sextape, aosalela Nzambe mais aoza na aobatama na nsima ya Bible, mais yo olingi nde omibimisa na yo, c'est ça? Ouais, c'est ça. C'est ça. Et vraiment. Il fallait komibimisa ndenge oloba et tout. Et komibomba te en fait. Donc je me sentais mieux sur ça parce que j'écrivais des trucs oyo baya mosusu batravaille na bakisasa balelo mpe pesi mpe bamakambo banini. Je travaillais avec des gens mpe oyo bapesi mpe makambo lelo et j'avais aussi groupe moko wana oyo ebanda comprendre que non, omoni yo na makambo oyo nde mutu osala pena un peu makambo ya bien en fait. Donc il fallait ko multiplier yango du côté nanu soubassement, vu que pale bana olinga yango te. Il fallait kosala yango sans que ndako eyeba. Ndako eyeba. Donc bamama moko te banosala ya kobombama. Ezalaki ya bombama, malheureusement ebimi. Sikoyo ere ebimaki, mpo eloko nyonso tu oyo mwana asalaka en cachette, baparent na ye bamona te, ere ebimaka, ebimaka toujours na sœur moko boye, bapardon, eyaka na vibration moko boye na ndako, donc ya mabe makasi. Sikoyo ere yo bandaki koboma, baparent bayeba te, lelo ere obimisi yango, réaction ya baparent ezalaki nini? Bacomprendre déjà voix et tout. Imagine toi nokende basho na bayaya, obimisi bilamba na bafenêtre, olati bakupa bavarese. Okelatela bien ballon, mosika. Osimbi ballon banini na ndako, babi oki obeta bale, mais oki okie kuna mpe sentiment eleki, obosana, ozongi 23 heures. Parce que na ballon ozonga ndeni? Donc obatamisa ballon to ozongisa na ozongisa na Vraiment, varese. vraiment, na baabonné na biso nyonso, je vous signale que je suis avec aka Babi, à l'homme le grand homme. Le grand homme dans un petit dans corps. Un petit petit quoi? Corps, corps. Dans les grands hommes dans un petit corps. Je suis avec aka, hein. Bon, déposer vraiment tout avec aka plutôt boko sepela. Donc nabandi da kosepela, nayebi place mpe bolandela nga partout dans le monde entier, bobandi mpe déjà kosepela. Donc na profite kopesa mbote na le seul et l'unique tonton de mes futurs enfants, Valdanon Sato, l'héritier, hein. On dit l'héritier du trône de la royaume Bilendo, pourquoi pas à ma sœur chérie, hein, Glody Mukunga. Donc na olekisa vraiment bambote te mpona na kati ya émission bokosepela na bino vraiment na suka. Nabosani te mère boss, hein? Mère boss mama Micheline, le cœur de maître Jeune babi boss oyo asimbi Congo Suisse, asimbi mpe Vérité Universelle TV mobimba. Donc boss apesaka santal, apesaka so apesi bakangi miso. Imagine. D'abord vraiment apesaka, apesi akangi miso. Imagine. Sikoyo tozonga na titre oyo oyebisi yanga obanda osalaki ya liboso mpona koyembela Kini mokili. Makambo. Kini Makambo wana, soki oselanga mwele moko ya Kini Makambo. Le morceau ezalaki livré depuis 2011 2000, ou bien 12. Donc Parce que esali ke malheureusement obosani yango. Malheureusement la bosani, Oh, mais non, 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 mais ça les n'a pas de sens. Mais Dieu Papa, non. Attends, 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 moi ndambo, moi ndambo ezoya zela. Mwa ndambo ezoya, nzembo yo moko osali, papa, oyembe émission. Za ndambo ezoya. Oui. Kini makambo ya kotala makambo, kini makambo ya komona makambo, mais kini makambo ya kotala, ya kotala, yeah. Donc babiloko wana eyaki un peu moi début ya carrière. Tosalaki wana, baninga nanga tout baya otuna banda na bango carrière musicale bango nde. Bon, sikoyo lokola eyaki mwa début ya carrière, yango esalaka obungisa yango directement mpo koma otélécharge biloko ya sika to Donc ndeni? tous les jours j'écris des chansons. Donc tous les jours je me suis toujours concentré. Donc nana babilo mosusu mpe nasali mpe mosusu lobi babenga na studio ke oposa ngo na bosani mpona koma okoma mambo eleka lelo. Ok, merci beaucoup eke ei. Na ngai natuna lisusu, mais avant okɔta na musique ya mokili, soki ezalaki na motu moko bandaki kosepelisa yo? Normalement. Sikoyo motu yango ezalaka nani oyo andaki kosepelisa mpo okɔta na musique oyo? Premièrement ezalaki nanu grand-mère na nga, nanu moto apesanga mposa osala ya oyemba na vie, parce que grand-mère na nga azalaka motu ma banda oyemba fa Fora Mopipi. Là où tu es, là où vous êtes, je vous salue déjà. Donc ye mpena azalaki asokola basani koshi bako oyemba banzembo ya chorale et tout, et nazalaki vraiment na kati ya game wana. Donc naoyemba banzembo oyo naoyoka nanu, et tellement que je suis grandi dans une grande famille sous bamaboko ya ba grand-mère, vu que moi palais epesaki mwa perturbation, banoko banani bafana bamusique profane, et tout moment, à tout moment na chambre na biso bamibali bafe ezalaki wana mpo beta musique. Donc musique oyo na naoyoka wana, yango na bana oyembela. Donc ya fan na yo. Eh, donc ya bato na mona yoka. Idole quoi, c'est ça, non? Idole naka na idole moko. Idole mais fan na ngai ya musique ezalaka la bonne musique nanu. Bonne musique. Eh, bango yango nde fan na ngai nanu. Mais idole na ngai na musique ezalaka Stéphane Marley. Stéphane Marley. Nakenda mwa libanda. Siko mponi oke libanda yo, vraiment ça se montre que oza trop na bapolémique. Non, imagine. Hein? Imagine, nakoli nde na rumba en fait. Ah. Donc nakoli na rumba e il fallaki kolanda voix oyo esalaki nga mpe na se komikabola en fait. Donc nazalaka te ke naza na rumba, po but ezalaki kosala musique internationale. Et il fallaki koluka voix moko boye, ezala voix Ferre te, ya Fally te, ya JB te, mais na incarne mpe voix ya motu moko boye ya libanda oyo nakoki koincarne yango mpe na rumba. Nakinga esala mpe kitri. Vraiment, siko esala mpe kitri. Siko koyebisa biso na baabonnés oyo baolanda biso, kitri, kitra, kitri wa soki banini wana. Tri. Donc Musique. bocomprendre ye, ye moto aza koexpliquer biso. Aïe. Aexpliquer biso tri soki nini, eza tri wana eza nini? Napesi nano bonsoir na tous les quatre étoiles qui me soutiennent. Brahms Ilo, le manager le plus frais. G-Star Obama, ingénieur le plus frais. Byron, autorité morale, je te salue mon gars. Eska Chavi. Beaucoup yango wana, mes chers. Donc bango nde pena les cinq avengeurs, bango bato bazo soutenir une et côté la question Côté encore tri. Côté tri, eza état d'esprit. Ah papa, seke nga mpe fona luka état d'esprit na nga, nayeba bona vérité. Seke boyeba état d'esprit ya la poupée noire aussi, ça arrive, hein? Hein, je vous dis et je vous signale à bientôt. Imagine. Je dois rechercher mon état d'esprit. Hein? Vraiment, bato nyonso bango na état d'esprit na bango. Moi aussi, je dois chercher mon état d'esprit. Oyo bokoyebela la poupée noire, hein? Eza vraiment na koluka mpe ekoya. Soki émission esili, émission mosusu ya prochain numéro, bomona nga naya na état d'esprit, oui. Imagine. Komanga namona mboka ekomi oyo état d'esprit, oyo état de nini, oyo état de nini, nga mpe fo naluka nabi mabe. Et ça bien, ça bien so Vraiment. comprendre état d'esprit na yo en fait. Siko baambition na yo ezala nini na musique? Donc ambition ezalaka nanu kopartage no message nanu, c'est le message na oyo eza na base ya makambo et tout. Et baambition ya mibale eza nanu bato bapesa mpe ntongo bacomprendre no vision. Comprendre. Et motu moko tabima mbama boye ba dans l'espace et tout. Il fallait kobanda quelque part et maintenant je me lance. Maintenant, après travailler avec le gars, après bosser avec le gars, c'est maintenant que je me lance avec une carrière professionnelle. Et na carrière professionnelle wana, nazanga moko te, naza na Niembos Music Record. Oyo eza studio na nga oyo na enregistraka déjà, ezaka na Lemba Foire, avenue Lubefu numéro 54. Bakaraoke esalamaka wana tous les dimanches à partir ya 14h. Oza artiste, jeune talent, mpe opesi numéro, obengi biso na numéro na opesa na suka. Opesa na Toza na suka, posa na yo na karaoke et tout. Vraiment. Et c'est moi qui gère le studio étant ambassadeur ya Niembos Music Record. Totelema nano na c'est toi qui gère le studio wana. Tokokotela yango nsima mpo naza mpe na baquestion ebele mpo na yo na makambo ya studio wana. Imagine. Sikoyo baprojet na yo etaki artiste musicien ezala nini na musique? Baprojet eko ezalaka kokóma na but, kokóma mpe koatteindre babut, po motu tu asalaka likambo na ebandeli na suka nango. Ya na motu te abanda projet sans que asisa yango. Soki ka alembaki, donc soki olembeno te, okosisa yango. Et avant d'arriver ntina baniembos, on avait déjà un projet bien établi. Il fallaki sikoyo kolandela yango ye kocontinue. But eza que tokomisa makambo wana oyo eza na motu ekóma ntina suka mpe bato bacomprendre yango. Vraiment, sikoyo en dehors ya musique, aka en dehors ya musique oyo tomonaka, aka musicien, osalaka nini? Déjà, je suis artiste peintre décorateur professionnel. Makambo to etali décoration intérieur, extérieur, ya baespace. Eke nalinga place oyo matisa mwa volume, bayoka. Imagine. Bayoka vraiment ke à part musique, eke aza artiste décorateur. Imagine. Toyoka na monoko mo fo matisa, obimisa vraiment mwa voix Et mpo bayoka vraiment mwa bien. À part baclasse, Hein? ndenge papa alobaki fo totanga nanu, totangela ye nde mwa art yango mwa ndambu. Hein? Et maintenant, je suis artiste peintre décorateur professionnel. Côté portrait, côté totali design, côté makambo to etali etali décoration. Hein? Soki obengi nke e na structure na ye mpe, ozala dessus te étant travail professionnel. Mpe toza déjà na bapage oyo bafoto elekaka oyo par rapport à makambo etali mpe art en déco et tout. Bapage nango mpe eza so obeti na Ba Vliskit, ba TikTok et tout, baplace wana mpe napostaka bavideo na nga ya ba art et tout. Ba Facebook napostaka na bastory, na baInstagram, na baTwitter, bato tout bayebi, bazalaka na posta na nga, babengaka nga, bazwaka nga directement côté makambo etali art en décoration. À part musique, je fais la déco. Ok, d'accord, juste à vous signaler que, et que et à part la musique, il fait plutôt la déco. Donc, aza artiste décorateur, ayebi ko décorer. Donc, ce qui yo pe okotala ngo, okosepela pe un jour obenga ye aya kodécorer yo ndako, Imagine. un flat, bureau wapi. Donc, otika numéro na ye na suka, ezala pena bien makasi. So aleve mbongo na yo. Imagine. Hein? Esala vraiment babien ebele. Sikoyo soki nde tozalaki artiste comme nani, musicien te plutôt, to mpe osalaki nini te, to mpe ozalaki kozala décorateur te, ongo osala mosala nini oyo mpena yo ozala? Po biso nyonso tovandaka, ovanda oraisonne. Nga parfait, so nazalaka chroniqueur, chroniqueuse te plutôt, na ngai nazala soda. Parce que ndeti yo so ovanda oraisonne, soki ozalaka musicien te, décorateur te, olinga ozala na te? Nga la joueur à football. Joueur football, mama mama. Lokwa bave na nga bayemweni ngidi, bave na nga bamputu mabi trésor, bave na nga, bave na nga, bave na nga. Donc na nga nazala na joueur. Mais nalandaki yo mpe na émission moko boye, oleli leli trop ke eza na baartiste musicien moko boye baya mpa na yo, okomela bango so banzembo so nde nini, soki bango bakomela yo soki na studio na bino. Donc j'avais pas compris vraiment place wana. Nalinga mpe oyo éclaircir baabonné ya Vérité Universelle TV vraiment ke lisolo yango ezalaka boye. Donc et puis okebisaki bango makasi, oyebisi ye bango ke soki omoni bango babeti banzembo wana, okangisa bango wana, basignature na bango. Imagine. Soki tolingi obetela biso lisolo yango nani po tocomprendre, peut-être na ngai akobeta yango eza nde mo te nde yo moko obetaki yango. Nous tous, on était dans le ghetto quand on était nuls. Vous tous, vous étiez dans le ghetto. Dans quand la ghetto, on quand vous était étiez nuls. Bango mo bamiyebi. Émission elengi. Bango bamiyebi, bayebanga avant bakóma sur télé. Oui. Bayoka banzembo na nga avant bango mo mpe bakóma na baTV. Hein? Bamiyebi. Bamiyebi. Eh, na travailla na bango, basesanga mavwanga bani, me basinisanga bapapier, papier moko boye, Basinisanga babonbon na bapapier. babiscuit. Mais natika baprojet na nga kuna ya bason ya banzembo. Un mosusu babomba yango te mpo Eh, so babomba yango, so babomba yango, babenganga na numéro na nga téléphone, bapesanga yango. Mais jour nayoka yango pa bango nanga bapapier na bango, na porte bango plainte. Eke tozala sikoyo sikoyo, omoni eza boye, obanga prison te, obanga eloko te, mpo oza très sûr ke osala biloko na yo na Parfaite Blonde de la poupée noire. Imagine. Donc na minute oyo, ata olobi ke moto yango komona ezalaki Parfaite la poupée noire, eteke ngai nayebi nasala baaffaire mo boye na eke naa na tante obengela eke basoda mpo aoréclame badroit na ye. Imagine. Aoréclame ke aa na besoin te ya bason na ye ebetama. Imagine. Aoréclame aza na besoin te ya banzembo na ye apesa bango to banini na ye ebetama. Parce que oyo eza Vérité Universelle TV, toa na besoin te bakomba bato yango, ata ya deux ou trois personnes. Premièrement, il y a un vieux ka bavieux, ataka bavieux na biso ba musique banini, topesaki intention et tout, structure fari beta bamakambo kuna. Vu que c'était un vieux, Hein? na idée na ye, biso tosala bacarrière na biso na banzembo na biso. Oui. Mais ye ekomi ondire biso toza wana mpona to accompagnaka ye na bashow et tout, na banzembo na ye ya mwa bamavwanga ye banda osimba te. Oh. Il va profiter de nos visages. Oh, donc aprofite na batalent na bino. Imagine. Oh. Eh, tozalaki Viango mpe na ayebana. kati ya studio yango, tozalaki wana bango. Viango mpe ayebana, banzembo na mpe betaka. Nayebi te so mpe bato bayoka banzembo ne, me nga Te, nga sikoyo pena na natuni, mibenda na ngai banzembo vu ne. ke yo omibendana. Banzembo ne nayoka na ngango te na basi na baradio mpe, na baradio mpe, na babaffle mpe nayoka na nga mpango te. Sikoyo Eh, mais nazalaki nango na batiombo, eh, ça mpona va, tozala relation. moins clair, eh. Yo ozala nango na batiombo, eh. Malgré Wana à l'époque, il peut Towana sikoyo. à l'époque. Po tiombo yango mpe bayibanga. Bayiba. Na perda mpe na banzembo, na perda mpe na banzembo yango ve banzembo na yo na perda ngo na tiombo. Donc vraiment bayibanga. vie, eh, vie na biso ya star. Ti lelo nabengeka Eh, vie. oyo lelo banzembo na ebetama te, eke e abi aperda na ye. Banzembo na yo ve yaki na tiombo, bayiba ngai. Donc abilimbisa ye. Donc, Banzembo limbisa na nga. yo donc ebunga ata mutu, malgré aza na 90 voix, donc ya yo ebo abosana. Nabosana, batiombo bayiba, bakangango bien te, yaki banzembo mwa bambangu mbangu, kangango bien te. Eke hey, tu me tues, ah. Te. Aujourd'hui vraiment tu me tues. Omoni ti na ye awa eza mpona kosala aventure te en fait. Vraiment, ce n'est pas des aventures, mais moi, tu me tues de ma part. Moi, de ma part, aujourd'hui, tu me tues, papa, nakoka te. Merci, nasengeli yo merci. Taka, nasengeli yo merci, nasengeli yo merci. Sikoyo eke ei, kasi loba na biso, bakoma bato yango nga baéchappaka nga eloko te. Papa, bakoma bato batikala na bason na yo. Nga na bie namoni ti obanga prison. Te, naobanga prison te. Eloko yani omoni, soki mingi na bino bakoma réclamer bason. Donc, pardon, Zela. On vous signale qu'il n'est pas en train de réclamer les sons. C'est ça. Juste ayebisa bino, alinga ayebisa bino kaka bason bato batie. Soki tekomi place ana, bokanga matoi, boyoka mpe yango te. Toyaka na besoin botala, me boyoka te. Sika oloba. Na travailla na beto na beto mpangi. Bango mo bakoo nango bayebi beto na beto mpangi. Oyo miniti oyo boogérer Yuno Record, bakolo Yuno bayebi. Donc bakolo Yuno bayebi. Bofonga. Ye moko mpe kolo Yuno akutananga na misu boye, ayebisangaka ete moni yo yo te, naloba te. Omoni, bango fo bazala nango bongo, comprendre? Non, non, non. Bango fo bazala nango bongo. Soki oloba te, siko obanga. Wana mpe na banenini. Obanga. Oyebi jour yango olata ndeni. To na biso na besoin te so alata ndeni na jour wana. Toyaka na besoin toyeba kaka nkombo na ye, c'est ça. Sikoyo, d'accord, soki oloba nkombo te, répondre nga point et barre. Obanga te, obanga te? Te, nga abanga te. Donc lokola yo obanga te, monisa capacité na yo awa. Donc yo grand homme, donc babi grand homme eke hey, grand homme. Donc grand homme, ça veut dire que moto abanga te. Mabe na ngai ya sikoyo ke mwa santé na ngai, mwa taille na ngai, yango ebimisanga loka mwa petit. Oh, babi e baloba, baloba kutu nini, eza na raisonner. Baloba la taille ne fait pas l'homme. Donc quand on dit la taille ne fait pas l'homme, elakisi susu donc nzoto moke bokono te. Akokuta na motu moko ya monene na vimba, mais aye boto, moni eke atangisi ye mpena o tobika nzoto oyo. Donc tocomprendre yango te, parce que moi je veux savoir, hein, point et barre. Obangi lokola obangaka te, oza capable de tout. Grand homme abanga eloko te. Monisa biso ki capacité na yo ya ki grand homme. Mpona kozala vraiment trop bref, bamasa na nga ba RBF Moloki depuis Univers Groupe TV, yo oyebi valeur ya makambo oyo. Bamasa na nga Héritier Nkui, ye mpe cameraman, ye mpe na dosane batournage, baclip misusu banini ya babango mpe, yo oyebi mpe valeur ya makambo oyo. Vraiment, bino boyebi bavaleur ya makambo, boyoka. Tellement bino boyebi bavaleur ya makambo oyo. J'ai passé dans beto na beto mpangi oyo eza Yuno. Moto ando agérer yango, RBF Moloki ya yo, azoprésente baémission mpe kaka lokola yo, aza journaliste depuis Univers Groupe TV. Et c'est lui, ye nde moto ayaki ayeli biso marché to contrat wana. Tosigne bapapier na ye, ye moko aza témoin. Yaya, yo moko oza témoin te. Oya na univers, oyebisa bango soki ozalaki to te. Sozano témoin. Yo moko fo ozala témoin. Yo moko tokoya na yo te mpo wana baépreuve ti bapapier wana. Bapapier ezali. Wana to bakende. Wana bapreuve tangible. Obimisi kaka, donc bombango jalousement. Nayeba valeur na nga. Oui bébé. Namiyeba valeur na nga, nayeba nini oyo natika ye kuna, nayeba nini oyo efaki na bando osala. Et à l'époque wana, biso tu toyaki nini, biso tu toyaki nano, toyaki nano, tona nguluma ensemble. Bango bayebi nde tona kuta na bapalais et tout. Ka esili. Bango bamema makambo na baventure, donc banga babina likolo na nga en fait. Donc esimbi te, yo bini. Esimbi te. Donc nga sikoyo na comprendre bajeune na bango, na mibenti na nga. Baoyo tuna travaille na bango, natikala, batikala biloko na nga, bobomba, bolia, bosala basuccès. Et maintenant le grand homme, il est maintenant dans le Niembos, projet réseaux sociaux, dans quelques semaines déjà dans toutes les plateformes oyo boolanda yango. Et à part projet réseaux sociaux, aura la vie continue. Vraiment. Bolanda nga nde na réseaux sociaux. Donc titre wana eza que mpo bato oyo tout oyo bayebi nga na travaille na kingani, na kingani, na kingani, bolanda nga nde na réseaux sociaux. Yango titre ya nzembo mpe eza réseaux sociaux. Na réseaux sociaux. Yango oyokaka ndeni baye na WhatsApp, ndeni baye na Facebook. Sikoyo tolingi totuna lisusu, sikoyo yo na Innocent bowela nini? Namona kotiaki mingi mopandi, c'est comme si donc avant nakóma na wana, so bowela nini? Ndenge natuna, Innocent uti ozala na concert na village Chetemba, mpo na yo ata ozalaki, oparticipaki na kati ya village Chetemba te, na bafacebook, na bapage oyo eyebana yebana, bato bapublier yango, totali ye mpe azalaki accompagné na son épouse, hein? Rebo Tchulo, hein? Pour toi, concert yango eleki ndenge nini? Non, babalani te, mais lokola da bebe aza libumu, tobenga son épouse, akomi déjà. Rebo aza daa na zemi, eza kutu ya bomba te, ye moko asala balive. Donc bango mo baye m so asente mpo mbala nsima oya kobala so mwana botami. Donc eza bavie na bango, to vraiment te na vraiment te na ntango moninga sikoyo alakisi ya ye boya yo. Bongo oyo mpo linga mpe na sente to na bala. Te, mais na répondre na question ti, ndeko na nga, so na répondre mabe, bolimbisi nga vraiment. Vraiment. Yo ozotinda nga mpe na sente to na bala. Mama. Nabanda nanu par kosente to kobala. Émission ekoti elengi. Donc bodépose te, so banda olamba, kekanga réchaud, kekanga réchaud, vandela mpe a telefone. Makambo eye, makambo eye. Est ce que ngai nayebi so sente? Te, mais kasi ya bandi osente. Te, nabi ngai nayebi so sente. Omoni sikoyo, elo naloba kozala contre na Innocent, tokóma wana nsima. Twana bata sikoyo, toyeba nde nini concert ya Innocent elekaki na village Chetemba. Mpo na yo, tant que artiste, Ezalaki jour? Artiste musicien. Ezalaki jour? Bon, ezalaki lelo, toya jour nini? Mardi. Lelo mardi. Ezalaki badimanche to basamedi to balundi to dimanche, samedi to lundi, kaka bajour wana, ayaka na bajour wana kati. Parce que mpo na yo, omoni te, namoni vraiment ke oza contre ya Innocent makasi, mpo Te, wana yo moto jour nanu ngami nalobi, mpo naomona yango mpe na basine, papa. Ah. So namoni te na ngai, naloba te, naoloba mpo Imagine. namoni mpo na jour même ya nini ya concert, oyebi te. Tu me demandes ezalaki Bon, jour nini? So nayebi te na ndenge mabe te, vonga mo mpe efali banda kose préparer mpona concert na ngai ya samedi oyo eleki ya le 16 na Marilus. Obetaki yanso te? Nabetaki déjà. Donc Obetaki yango wana nazalaki déjà? vraiment concentré, mo nalandela bato bayaki te. Musicien oyo, ata oyemba na ye te, mais obi ate master, yo oyembaka, oa jeune talent lokola nga, to vie na nga, nayebi bacapacité na yo. Petit no obeta, hein? Petit no obeta na place, olobi na vraiment na maîtrise yango te, mais na osepela na présence na bino, esala petit na bino bien. Po comment na mutu oyo déjà biyo travail neti nga daya na osala émission boye, aa na mwa da blessing babi l'antigrâce de la presse, aa na mwa da emotive nga lokola bino ere omona déjà ke concert no moko boye aza wana, artiste musicien mpe aza na emotive mosu mpe alinga koloba la otie lezoki nini, esali mwa bien moko boye. Imagine. Parce que yo opesaka invitation epa nani, na bagrand na bapetit? Bon, bainvitation nango napasaki mpona bato tu oyo balingaka la bonne musique nanu, bato oyo balingaka na musique ya bien. Ndeti mutu nini? Neti yo na boye, neti neti bule, yolinga musique ya bien te. Oh. Neti Papa. Blessing, neti Blessing la Tigresse. Yalinga musique ya bien te. Oh, alinga Donc, bato balinga musique musique ya ya bien na classe lisusu. Na Donc, classe ndeni? Ezalaki soirée Yana moko. baartiste, comédien mosusu ya musicien plutôt. Ah, bacomédien, botika nga mikolo na tourne na bino mingi. Nini yango na ngai? Ah, nayambi musicien, botika kokotela nga na mémoire. C'est quoi ça? Bon. Imagine. Ndenge naloba, ya na bato mosusu, est ce que yo do baloba nini, observa musicien moko boye alingaka musique ya classe te? Eh, baza. Ndeti na Oh. Te, po ti oloba déjà baza, seki ndeti nga so nayebi ke na remarka Blessing a chroniqueuse. Donc Blessing nde abongo alingaka mingi ba banini, ba émission ya baloba ya classe. Ça veut dire alingaka mingi ba émission ya classe te. Blessing alingaka ba émission wana da na Ya bana bamisusu mpe balingaka bongo. Yo kaka si wana déjà nga na observe Blessing, parce que oyo yo oyebisi nga, eya na bato mosusu balingaka bamusique ya classe te, parce que observe daa mutu moko boye na bamusicien. Siko eza bien oloba na komba mutu yango, mpo batalaka mpe bana bango ebele. Mon vieux Bercy mwana, hein? Mon vieux Bercy mwana, je te sali ya passant. Ya jo bwaka alelaka fort. petite na ye. Merci, hein? imagine. Neti sikoyo bino, yo sikoyo olela ndeti mpo nga namona na namona na nga lokuta mabe te. Vie na Bercy mwana abeta ne rumba te, abetaka libanga yoyo. Donc c'est ça, hein? Mpo na nga mpe namonaka vie na nga Bercy yani atalaku moko boye très reconnu, abetaka na ye kaka banini moko boye mpo esepelisa. Sikoyo ya namoni ke ndeti ye déjà na tia part mosusu classe mpena ezalaka te. Ndeti sikoyo na yo observe na Na bato mosusu baya Ndeti mpe bamusike na biso, bato mpe beta musique ya classe te, bazali. Ndeti nani? Ti oloba bazali, se koobserve. Donc mingimingi mpena, je ne veux pas obangana vraiment makasi, eh. Te, nabanga te. Eza émission. Nalingaka, omoni, je suis po on batala m'appelle babeta na bango rumba Yoka, te. Donc ce que toi tu as peur. On m'appelle un grand homme. Un Donc, grand homme. moto ya monene azalaka moto ya respect. Nakomaka kobanga trop. Moto ya monene azalaka moto ya respect. Donc ebele mpe babeta mpe mwa musique ya mwa makelele et tout, oye mpena boye, oyoka mpena ke elo te, oyoka nde makelele et tout, mais bango mo mpe Aloba. bamiyebi. Na mbala nsima na oya mpena otanga bango mona bango. Donc mbala nsima te, nga alingi nanga kaka lelo. Pardon, eke ei un grand homme, nalingi nanga kaka nga na yo tokabwana kaka lelo, tokozonga. Par exemple, Clip namoni, par clip wana exemple, oyo par obwaka exemple, poupée noire. Est-ce que concert wana ozobetelanga na yo, otalaki yango? Otalaki yango te? Natalaki yango, nasepela na Ezalaki makasi. Classe? Très classe. Ah, mais bato babeta mpe ya classe te mpe baza. Ah. Non, bato Anga grand homme. Invité akoka te, donc grand homme akoka te, aoseka. Donc nga mona miseki. Donc akoka te, aoseka kaka. Donc seke émission oyo vraiment, grand homme, explique nga nanu te. Babetaka te. Tokota sikoyo na kisérieuse. Topulipuli. Yebaki na misiki mpe ba DJ baye, banani, donc bakomisi musique urbaine yango un peu moi. Ndeti DJ? Tenaka mpena na problème na posa, ozala na problème na ba DJ te. Po namoni mpe nzembo nango mpe ya sika, azela, namoni mpe nzembo nango mpe ya sika, obwaki DJ, ba DJ mingi. Bango bato basalaka biso en fait. Yo olandi no bina file. Wapena wapena, mais c'est propre, yoka propre. Nzambe alinga bato ya saleté te. Toye na question pour un champion. Ok. Attends, me répondre par vrai ou faux, ou oui ou non. Ok. Parce que yo sikoyo opona na yano na oui ou non to vrai ou faux. Bon, bana na oui ou non. D'accord, na bandi oui ou non. Eke ei alukaka, azalaka na posa ya koluka Innocent basala featuring un jour? Pour le moment, non. Non, mais je pas dit pour le moment. Tu vas me répondre par oui ou non, c'est ça. Non. Non. Donc non là, ça veut dire que eke ei akozalaka nde na besoin ya Innocent te? Au moins que Brams nde moto ayebisangaka te, il faut kosala featuring na la poupée nde nakondima. Oh, vraiment, eye moto, eye moto. Bozika te, bozika te, nalingaka te bozika, mpo so oziki na maboko, osimbeli telefone, osimba su telefone ndeni. Donc ozika te, so bilamba lata. Vraiment, na ngai naloba susu oui ou non na bamusicien nyonso, bamusicienne nyonso ya basi, eke epe arêvaka Rebo un jour bakesa featuring? Non. Non, pourquoi? Ça problème ya Rebo na Innocent? Te, naa problème na mutu te. Donc but ya musique na nga nde eza ndenge kosala no featuring non bongo te. D'accord, on a besoin de savoir eke ei azala na besoin asa featuring un jour na nani, kasi tokona monoko na moko. Bon, première featuring na nga na rêva nasala yana na ingénieur de son na nga J-Star Obama on the beat, un nouveau projet, ça vient déjà réseaux sociaux. La première beat na nga yaki nayemba nano ingénieur de son na nga. Ayembi na micro te, ma ayembi na instrument. Différence ya musique yango wana. Eke hey, tu me tues. Imagine. Hein? Tu penses que je t'avais dit que tu me tues? Imagine, merci beaucoup, vraiment, merci. Vraiment, eke hey, nayokaki mpe na ebandelo olobaki ke oza na 82 millions de voix. Millions de voix. Parce que twana mpenza toyoka yango. Nasala neti nini, ya ngai to autre? Ya yo. Après na kozala mpe na besoin ya koyoka mpe ya baartiste musicien nyonso nga na koloba no osala. Bon, nabana nanu na Jésus mpo nalinga Jésus mingi. Hein? Eh, leve pyromane nika boroni na Jésus de nuance. Ah, faut bamo makasi mpo bayoka. Imagine. Ah. Et toyoka mwa extrait ya interlude avec jaloux. Imagine, bacouplet na kongakanga mwa mingi te. Oui. Mais moi texte et tout. Gisèle, pourquoi changer etaleli na yo? Onourira na espoir simo comme okende na yo, façon ozosala nga e eza na de la ba effet. Blandine Doma, bibiche tomba ani dembo, façon yolelisi ngai kolela kudu bebe obasi ya lelinge mezonga noki, baninga bazoflatter nga, nazolala komela te, juste un peu d'amour mpo na vivre un peu. Ama on a fait, on a des crônes. Je n'ai pas me livrer, il m'a choisi de me laisser. Ah. Je t'aimais à mourir, mais dis-moi qui a eu tort. Nga nalinga yo mingi. C'est un peu ça, malgré ma parole, nakanga na mon texte bien te. Et na sunani. Yo yo yemba yemba. Nazonga suna vi na biso bawenge. Eh, le vieux, on l'appelle comment? Le vieux nani? JDT Moulopo. Comment le truc encore? Yemba kasi te, nga nayoka kaka yo. Donc nga vraiment nde naza wa, nayoka na nga eke akola ko englober yango. Nayebisi bino eh, boyoka oyo nyonso ezalakisi boye. Moleki nzela ndeka ya kiko jenase, nga napesaki bilei nzoka asilisi mapapu na ye nyonso esingami, apimbwe na bolingo na nga, azalaki moleki nzela, bolingo suka nda oboma nga. Capital ya bolingo na nga, nadefisa moleki nzela, bolingo suka nda oboma mavinga. Didi ndewa masamba kinwani. Sikoyo nga mpe na na besoin sikoyo na part na ngai esalanga plaisir. Quand je dis que esalanga plaisir, non que nao sélectionner ka Innocent, nalingaka mpesi banzembo na ya na bato mosusu. Mo alingaka banzembo ya moto wana, mais aconsidère vraiment moto wana te, c'est ça. Et puis na bato mosusu aconsidéraka moto wana, mais alingaka vraiment banzembo na ye te. Ezala nango ti sikoyo na na besoin osalelanga ata nzembo ya Innocent oyo, soki nzembo oyo auti obeta, soki mais esika bazo ozwa mpe voix ya Innocent 80, soki 800, soki 90. Wana nakoyeba ngo bien te. Siko nzembo ya Innocent ndenge oyo koyeba. Dag, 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 pak. Dag, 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 pak. Car c'est dur, dur, dur. Kote na kote babakisana na bosani. Sikoyo ndeni yoke na kikala kisika otiki yango, okeyeba kikala, tandis que banzembo na bino mo bosala ya mokili ya kikala, oyebi yango te. Banzembo mpena banazwa temps mpena oyoki mpena yango wana na banzembo ba Michael Jackson, pile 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 wana wana wana, compétition nde mpena azalaki na concert tout, babiloko nde mpena bandaka kopostele à l'époque wana mpena nde. Sikoyo nga na bia totonga te po toada na plateau ata tobi totonga, bayoka biso, baotala biso mpe kaka. Toloba nani, Innocent ye monene ri baosimbe bien. Tiwan libende nga nde soki vimba te po mpo nalanda Michael Jackson na ma santé. Imagine que je suis déjà un grand homme. Oui. Avec, donc bango bavimba libanda mwa libende et tout. Parce que bete so mpe nzembo oyo okoteli studio, nzembo toyebi ke eya mpena na makambo tona biso toyoka yango ti. Tri nabi basi baye na WhatsApp, basi baye na Facebook, basi baye na Instagram, basi baye na nini ya bina nabi osa boye mpo nini bébé obundenga mpo nini, mais bébé obwaka ngai mpo nini, mais s'il te plaît, envoie-moi ta photo au lit. Eh eh, mais mon caméra. Ah, merci parce que vous êtes nombreux de nous suivre partout dans le monde, hein. Merci vraiment et Belena, boss des boss, Babi Maître John, hein. Notre John est vraiment le cœur de Maman Micheline, hein. Maman Micheline, Babi mère boss, merci vraiment. Na. Artiste, musicien, na nga uti koyamba. Eka hey, grand homme, hein. Et ça l'a bien vraiment opesa ya dédicace na on numéro na ya téléphone. Pour to komi na biso na suka. Et pour na bato tout baza na posa ko contacter ngai, plus 243 9 72 90 70 53, plus 243 9 72 90 70 53. Et bato bana mposa balanda nga na baplateforme internet, sur YouTube, bosabonner déjà na Tri Music TV, tobetika Tri T R Y Music TV. Olanda makambo na nga sur Instagram, Alvin Van, sur Facebook, Alvin Van, sur Twitter, Alvin Van. Donc mpona bato bana mposa olanda nga, bosabonner na bachaîne wana tout, bomona nga wana. Napesi mbote na tous les 4 étoiles qui soutiennent le grand homme, le manager le plus frais. Bravo, monsieur Ilwa, manager à moi, à moins de 12 ans. J-Star Obama on the beat, Misapi Zombie. Sans oublier mon studio Niembos Music Record. Merci d'être là. Et merci na Minio Hachel, tonton Pablo, tonton Pablinho. Merci na SK Chavi. Sans oublier mon autorité morale. Autorité, autorité morale. Merci de m'accompagner. Merci à tout le staff à Tri Music. Merci na Yope, la poupée. Merci na Blessing. Merci na Ngai, na Al-Qaïda Sansai. Le padre Mobutu. Mon grand frère. Nalinga mingi, grand frère papa, hein. Et depuis Salon Plus, meilleur salon de coiffure. Ce monument, ba locks ça soin boy. Moi mandefu ba kati bien boy. Lorsque qui t'a facilité, lorsque ça propre. Ba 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 moi soin par rapport Salon Plus nde. Et bango nde marambu. Papa chéri, mon boss Caleb. Mon président, président, président Marco les rassemblés. Oui. Le so comme lié ve na ko raté. Nota, ve na ko raté. Eloko ve. Nabosani de Palais Royal. Palais Royal, tozalaka wana na baréunion presque tous les dimanches. Palais Royal, boss na ngai Fede, bonsoir et bienvenue. Bonsoir nakomona biso, bonsoir na Ah, ngai. un mot aussi pour mon boss, babi, Maître John, hein. Tu dis quoi pour Maître John? Maître John, hein? Le patron, le Le boss. patron de Congo Suisse et Vérité Aïe. Universelle TV, hein. Tara tara, nalongoleli patron manette. Bonsoir na ngai na part na ngai, patron yango oyo. Soki nayaki na eloko ya malonga eleki bonsoir na ngai, napesa me nayaka no na bonsoir. Ok. Voilà, merci beaucoup à mon cordon Kikorosa, babi cordon intelligent, hein. Cordon intelligent, ba cordon vraiment oh ayebi ko coordonner chaîne, hein, Kikorosa. Ah, na bosani te DT Fabrice Lundomi, pourquoi pas à la personne oyo azalaki derrière la caméra, Igor Singh, babi caméraman ya pembe kitoko mpe bogara, Igor Sing, bambote vraiment ebele na Xila Bosale, babi autrement dit doué, hein, doué de la prince. Bamerci ebele na papa abotela bino Parfaite Bilendo, papa Jean Bilendo, pourquoi pas à ma sœur chérie Claudie Mukunga, Bénissance, Bénissance Louvita, Louvisa plutôt, Généreuse Bilendo, pourquoi pas à la petite sœur, la cadette de la famille Bilendo, Solange Bilendo. Quant à moi, Parfaite Bilendo, la poupée noire de la poche, je vous dis, je vous aime tous. Bisous, bye.